Fally likapu asupporte moni mutu to akotelemela Wenge, makambo nyonso akosala esimba mpe te. Azwi deux trophées, or Fally wana omenace déjà, mais kala akotelemela Wenge, ezala Kofi, ezala nani oyo akotelemela Wenge, mpo biso oyo tokoli na miziki ya Wenge, toyebi na biso te banini oyo amamelisa ngai nde mamelisa te. Oswana moninga no oenregistre, ale otekeli ese de Panama, donc bozo cause moto aenregistre yo mpo ateka asalir yo. Ngai nayebi Kevin Panda Leketio ana depo na ye ateka nsima soki otonga ndako novuma boye, oyeka na nsima apesa yo. Donc Chrétien bato oyo baza parmi bato baeleve carrière na ye, ndenge abanda kobondela bango na bagag na baémission boya tellement Chrétien bango, ngai mpe na kolinga mpe na valoriser mosala na ye. Donc il faut na répondre question na ye, il faut napesa mpe kaka nsima. Chers internautes, maman, en tout cas To evitaka maladi, moto akufeli to liwa ya moto ekomaka sujet ya moquerie to sujet ya badébat, parce que Nzambe asala motu na liwa na ye. Ata nde melelo abelaki na point nord, totikaki kokete to assiste ye. Sikoyo osala bato basala commentaire, pourquoi nani akende osala examen général? Nani abendaki makila asala yango examen ke moto akufi na Sidonie? Nani? Amis fidèles internautes, bonjour et bienvenue à toutes et à tous sur Congo Sous Télévision, votre chaîne préférée du moment, comme je le dis souvent. Un grand merci à notre DG Gérard Semboun, notre patron, le but depuis la piste à ICA. Et merci infiniment pour tout notre DG. Et sans oublier notre cordon Hervé Kabamba. Merci infiniment pour tout notre cordon. Et je pense directement à toute l'équipe technique de Congo Sous Télévision. Là, je vois directement Romeo Moutani qui est derrière la caméra, qui réalise cette émission. Et sans oublier NK Kilolo, notre réalisateur, monteur. Et pourquoi pas, merci à toi Eliezer, bébé de la presse. Et sans oublier ma partenaire, tout, moi Pedro Man, garçon chic de la presse. Là, je dis directement un grand merci, un grand merci. Na organ tika garçon mondialiste à ballon depuis Luanda, Gouti da Pausa na île après c'est mon durable mon sang. Et merci na DJ Roland Isazoul, tout près du ciel, Djibril Bamoyen, le maître spirituel, maladie, moi, tout de moi. On est toujours ensemble. En tout cas, abonnez-vous massivement sur Congo Sous Télévision, vous ne serez jamais dessus. Bon, likez, bon, partagez, c'est toujours comme d'habitude à Congo Sous Cinéma Kambo. Toujours à la 4 émission Toile des Stars avec votre humble serviteur que je suis, Pedro Man, garçon chic de la presse congolaise. Je ne suis pas seul aujourd'hui, accompagné de mon invité. Lui, c'est Kalouji, ministre Rando. Balobi, mon soldat Teti. Il est ma ministre Rankin. Il est signalé Mamoutou. Donc, mon bureau Ipotor Mpiana Mbuzi. Et en même temps, artiste, comédien, leader à groupe Star apesa makambo na banzonzing le tobeta masolo ensemble avec Kalouj ministre peut trouver na actualité, pourquoi pas actualité musicale pe côté ya ba comédien. Donc on est ensemble avec Kalouj ministre Rando Romeo, topesa la mamne invité na ndeka za na vitesse étoile de Star. Star, bonjour. Ouais, bonjour Pedro. Ouais. Bonne santé. Mi bengi kombo mobe. Garçon chic de la presse. Ah, garçon chic de la presse. Ouais. Ah, faut simango pour na garçon chic ebele pe. Ouais. Na maison. Suisse, Congo Suisse, nga na Congo Source. Congo Source, hein? Ah, vraiment merci trop. Eza première fois naleka na Congo Source. Napesi vraiment ba grand merci na baabonné oyo basabonna na site na biso oyo, parce que c'est pas facile. Bord moko ebimi be, mais bato baza kosabonner. Mpo kosabonner, bato bamona yango aventure, mais ezaki na opesa o vie, nakoboya na nga mpe eloko osengi moto papier mouchoir na nzela: "Tantine, excuse, nakoza papier mouchoir." So abona ye, tika ye, po papier mouchoir wana ekoyede peut-être asuka toki to so ake suba. Oza comprendre? Donc eza so moto apesi eloko, il faut osepela. Et so moto asabonné na site na bino, bozala reconnaissant directement. Napesi merci na Diele Mashara Nzambe, Diele Mashara Nzambe na kati ya Balwanda, Harmonie Lema ya biso moko, Pablo Kin, le déclarant valable. Et puis sans oublier Folvi Mbala. Moni Folvi Mbala aza mwana suka ya babiscotte Mbala, pied de Jésus. Basala bolingo, bazo aider baartiste na ndenge ya Lwanda. Ozo comprendre? Il faut ozala reconnaissant. Et Jogo Neymar Katenga ayebi nanga Kaluji, soki asalinga transfert ata na Brésil. To transfert na Barcelone, tu ne seras jamais déçu. Neymar Katenga Diogo na kati ya Bangola, vraiment merci trop. Donc ba question na yo, ba réponse na nga quoi. Voilà, la question, la réponse, on est toujours ensemble, les stars. Bon, déjà, on a présenté, mais moi, rappelle le parcours à Kalouji ministre Rando, parce qu'il a présenté, on a bien des artistes et comédiens, mais moi, rappelle le parcours, et même, Kalouji Banda, théâtre wapi, ça, tout comme un niveau, tout comme le leader. Ouais, Kalouji ministre ranking, d'abord, théâtre, ils ont inné. Pour moi, théâtre avec ina, il faut ezala yo inné. Vous comprendre? Donc, mutu abotami na eloko, ata atangi na yango te te, mais eza don na ye. Vous comprenez kaka ke oza artiste oyo aforcé, oyo aza levena. Yango ozomona bato ebele bakati nzadi mpo baza balevena, parce que biso toza nango na makila ebanda ba 1900 makila. Après masalanga Bogali Bongongaka na Turquie, abinanga yaya yo vraiment kotala boye makambo osalaka, ozomérite kozala artiste wana. Art na nzoto natali sikoyo, nayebi oyemba te. Pour la série wana navanda na baibrator contre maître, lui c'est mon ami de longue date, ozo comprendre? Donc pendant les tournages, un professionnel, jamais téléphone ekosonner. C'est Jackie qui avait dit ça, c'est pas moi, c'est Jackie agangela Carter, ozo comprendre? Mais le vibraire, donc navandaka déjà na ba ibrator contre maître, navandaka déjà na ba Nono Fuji R9, navandaka déjà na ba Ombakola, navandaka na ba Yasser Arafat wana, badéplique bapeti na biso baota bamakelele awa, bajeune frère na biso batalaka nde baibra bayembaka. Nga mpe natelema naota nde baibra baoyemba. Donc so nayaki na belle voix, mais na ngai nayemba na nga, mais na comprendre ke nga na belle voix te. Alors nakende koéduquer na nga masse na ndenge ya art dramatique oyo tobengaka théâtre. Bato ya mokili babengaka biso bato ya maboke, ozo comprendre? Donc il faut bavaloriser théâtre mpo eza na département na ina, eza mosala moko noble. Bato bazwela yango badiplôme, bato bavoyageaka nango, bato babokolela yango bana, ozo comprendre? Faut respecter yango. Omona père moko boye ya mokolo, mais aotika théâtre te mpo alinga yango. Papa Masumu déjà passion na ye. Omona bave na biso ba Papa Kofi. Papa Kofi, ve na biso asala bapublicité ya Bodo. Te, père na biso baosala lukuli Ngalufar, ozo comprendre? Bakoli bakozwa mpe pension. Soki na poto, mondele aremercier yo: "Ah non, tu as beaucoup travaillé, allez, repose toi." Mais awa oyebi kaka qui cherche po tovivaka na taux du jour. Donc ozomonaki na bandi théâtre na palais, na école. Ngai azalaka na classe, soki heure ya récréation ekoki, bana biso ntike baoboya kobima koki kose récréer, parce que ngai natikali na kati ya classe na kosekisa ya mort. Ale masa na nga Bugali Bongo ayebisi nga: "Yaya, namoni groupe moko boye topanzana na Lemba wana, groupe ya ve na biso Mbuta Masebe. Namoni garçon moko boye, Pamphile Mambweni mpe aa alongwe, asali bord na ye. Kende oyo intégrer groupe wana, comme ça abimisa oyo eza kati na yo." Nde nakenda kointégrer na groupe wana Africa Image. Torepetaka na Matete na biso kuna na bakunda bamai ndombe. Nasala 8 mois ya répétition sans passer à la télé. Ye okoka 8 mois ya répétition sans passer à la télé, tandis que bapeti ya lelo, poudre kaka, mwa ketch, mwa momini mobe na Australie, star atiki mandefu. Allez, après kotika mandefu, bon, tondimi kowa star, vanda mpe bien, kovanda mpe ekomi bango susu pasi. Omona mwana mobali akomi ovanda boyeri, ozobule. Donc fournisseur kuna, ouverture, donc Pacifique Kilo, bravo. Donc nayebisi yo, eza bacarrière oyo faut bato, ifo bayeba yango. Après formation, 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 Disha Kalambi, motema ya mobali na ye abilanga te: "Kaluji, faut ke okota na groupe. Namonaka jo moko boye, bozali makambo presque ndenge moko. Ye aza ya pembe nango, yo oza ya mwindu nango." Nga mise kies moto yango nani? Abisinga te: "José de Londres, Sida Bilele, Koko Swag." Abinaka ke okota groupe wana, ocomprendre. Ntiti nayaki mpe na Standard, nakuta bana mai nanga ebele, baya Pichu de Panama, baPatrick Ngambe et les autres. Nga na ministre nakotanga bato mpe tout te, ozo comprendre? Donc et les autres, nakuta bango da bavanda na mouvement na bango, bakanga mpe bakanga tous les quatre coins ya mouvement, parce que nayela bango style kizengi, na pasola bango na mokongo, na bimi na libumu. Après 3 mois, nakomi bras droit, enfant chéri, père petit ya Sida Bilele. Akomi otambola na nga, nakomi ovanda mpe chez ye wana, bete masolo ba 2000 et quelque ya lelo te. Je me souviens. So na tie année wana, peut-être mpe Pampex, bato ebele na année wana, Pampex, biberon, ozo comprendre. Donc ezomona ke tokomi kota bafilm. So ake Nzonzingi, babengi ye po série wana, mpo bakoti so na Nzonzingi. Qui es-tu? D'où viens-tu? Ozomona ba qui es-tu na ba d'où viens-tu, oza nani, outi wapi? Mais pour moi, pour dire nsima vie na de Londres. Oh, mais nayebisi yo, Nzambe asalaki mutu, fo eyebana kaka na nsima. Mutu kozalaka ingrat te na vie. Liboko epesaki yo mai, ndimango nga c'est de Londres, ozo comprendre. Nayaki na banzunzu na nga, nayaki na baesprit na nga, mais grâce à vie, mpo série wana na bajeune, moto aleki de Londres aza te. Série wana, ozo comprendre, akangi mikili. Sikonga na jouaka na ye boye, mpo nga nakuta baDicaprio, nakuta bakanto, nakuta ba Igor 2 minutes, kosu kosa bilamba, nakuta deya nakuta ba Christian Shoga, nakuti ba Hans Luzolo, nakuti ba Mike la Duchesse. Ah, pe à son âme, lifana bana na une minute de silence. Mélodie, parmi bafilm oyo esalaki bato badécouvrir nga na poto, mwana verni, ye mpe azalaka actrice principale. Pas Gilles Bava Mwambo, paix à son âme aussi. Son âme. Bato ebele basali Daichua, bato ebele basali Mortadela, bamanaja bato nanga lokwa bamasirika, badiana kenda. Ah, milimo na bango vraimen epema na calminium. Ale Nzambe ya Baloteli bangamelo. Donc Nzambe vraimen abatela bango, so bato bayoki te. Donc milimo na bango evanda na calme. Donc na bose, na bose, na bose, na bose, na bosa nga na nolanda baémission tina omona make Kaluji yaka na émission mo boye, tosala micro baladeur, omona babumbu. Sikoyo wana baavis du public, nde na basuccès avis du public, bakongo mikili. Ngai delo nayebisaka Kaluji, place omoni caméra, ata accident esalami, ata matanga bato, so omoni kaka caméra, tia elongi. Mutu oyo akotala na caméra, akotala na théâtre te, akomona na émission mobile te na bulu yeke. Botala bato ti mutu awa e tomoni Kaluji, tomonaki na émission ya benanga teke elongi bongo. Donc place caméra ezala, tobenga wapi na koya. Nakendaka bémission, nakendaka bamicro baladeur, ata namoni oyo bato ya RTS basala micro baladeur na nzela, ata ya bana classe, nakoya. Eza nini? Il faut kaka botala nga na bapalin. Après bajean Thibo bayo koya, basaleli biso siko basite internet, batongi ba 1900 CD. Après tomoni na natakaza ye makambo ekomi na bainternet, banini banini. Ale na moto abandi akoki kotika star na tournage, na moto abandi omemela artiste sac, na moto azalaki mwana moto ya artiste. Soki ayi kotika star na tournage, soki tableau moko boye, baluka figurant, ah, bokotisa ye. Soki okoti, so bateli ko mama oyebi, mama okomi star, poudre bendi mandefu boye, ata bapetrus mpe zubulu zabala, bakoti wenge, bakoti sentimali, bakoti soko mpe na bagwatanamo, baye na bapoudre magique, baye na balikasa ya sala olemo, ale badétruire bafille ya bato, badétruire bacouple bato na poto. Ozala nango te. Nazala ndenge nga na vainqueur. Moi, je prie au chapelle de vainqueur. Prouve que vainqueur elobi. Vainqueur, nafokisaka eloko te. Banda na banda, nayiba eloko ya motu te, nasimba ata magie te. Oyo deno nalakisanga ata magie te. Nazalaka Kaluji, ozwa swag yo na kisi na yo ti wa mpe na succès na yo, mais so tokute na matala, to tokute na feti, frappe swag yo kuna, ozovanda bien te, mais nga na ofanda bien, mais nabeti su rien koleka o. Voilà, star, merci de continuer. Tu comprends déjà parcours. On va parcours. Ouais, tu comprends déjà parcours, star. Surtout, tu l'as parcours. Élèves sont en tout cas, tu continues prochainement. Ce côté, tu as bandaka à l'époque. Na théâtre, on a lelo. Différence ni sali. Évolution on qui ndenge ni théâtre okota na théâtre lo ndenge comme lelo selon Kaluji ministre Rando. Théâtre na biso, série wana, tozalaki koenvie te. Au contraire, tobandaki kose soutenir. Omona ma tournage esili, Mike la Duchesse kelala pa Anse Luzolo. Omona ma moto oyo akelala ne pa oyo bafi baya Gabi, balalaka baplace mona, baseptième bagarre, bagabriel, bamama na so, bamama top. Donc baza ma together na bafille ya basérie wana. Lobi namoni Samantha, namoni Samantha na matanga. Ah, Samantha, bino botrace banzela ebele, bato ebele baye na nsima na bino, bapeti ebele bateki mboka na kitalatala, baleki na bino ya baso baye na nsima, batie mabonza trop mpoka na rôle, badamsone oyo badamsone, ata batie o principal. Donc. Changement ezali. Série mosusu toyaki ma uni. Série wana okoyoka kutu te babwakeli mutu mpese. Série wana okoyoka kutu te ke babwakeli mutu mbasu to alingaki mobali nanga. Mobali ezalaki nango, mais ya coulisse. Mais ya lelo ekomi donc rando na internet. Moni akabeli o biscuit, so boswani, oke rappeler: napesaka kutu biscuit na nga ti plante wana azwaki na nga, napesa ye. Donc bacompte à rendre na internet, batricage. Oswana moninga no, enregistré, ale otekeli ese de Panama, ozwi bavoice bokoze na mutu na yo. Tozomona makambo na internet. Jane ekomi fort. Donc c'est-à-dire bato bakomoteka na maloba ya mutu. Donc bozokoze, moto enregistré yo mpo ateka, asalir yo. Mais série wana okomona yango te. Donc eza bachangement ebele ebele. Série oyo bakotisi mpe balikopekobi trop, baclan, baesambeleli, baesaleli makambo, bakomi na babloc bloc. Mais série wana otuna pa Alpha Bokole, okende mpe pa Major Bisadidi, batiti kalu wana, vraiment wana o baitiki mbukusu. Mais lelo ekomi X asali site na ye, abengaka kaka bato na ye. Y mpe asali. Ata baluki baproducteur ya ofina. Ofina. Alors rap, mutu ne oyo mandef oyo bani bapratique moko, oyo baza na ye idéologie moko, ozomona. Donc sikoyo mutu alalaki nano impudicité, laka ye tournage, alembi, aojue kaka na bolembi, me otya ye kaka. Mais bobiki so bobengi Kaluti akoya na kiyansiki, bozwa devant la forme, mais bopesa makambo te. Biso mpe tolobi tokoforce te, tokozala mpe kaka. Mobikisi Junior abengi nga, nakei. Décor Ilonga abengi nga, nakei. Gesho Spawn soki abengi nga, nakei, mpo bango baza pure. Batournage ya baimpure, nakoya te. Yo komo komona mwasi aboyi mosisa, akomona na lolemo, ozomona o normal. Mwasi ma baboyi misusa, bakomi na bakolanda lolemo. Comédienne. Nayebisi yo. Et puis bafanda kaka kota fula sayo kuna na Beni le Visionnaire. Soki moninga no mwasi avandeli na fula sayo ti bapesa boudin, bokoma boya boudin bino ekeyo. Voilà, toi toujours là, Kalouji Instagram, toujours toujours la 4 étoiles de Star. En tout cas, ne zappez pas, on est là toujours ensemble. Alors, Star, obeti soit Nzing, oza peut-être retravailler na Mowei Mélodie, Badiama paix à son âme. En tout cas, bobosani mingi, surtout chez Gilles Bavon Mwambo, paix à son âme aussi. Alors, bah, bon souvenir, nous garder artiste et Mélodie. Bascène wana, vraiment, na batournage, c'est tomonani mpo Mélodie maki na makolo, eh? Olo moninga olula makolo ya Mowei. Mame, faut ndima ye nzambe asala ye bien. Soki otali neti bapatricia Nzate, otali bamélodie, omona bana bamipende moko. Soki otali mpe Niki Nouvelle Énergie na Eco RDC, omoni mpe lipasa na ye motema ya, omonaki bamipende mpe moko. Ozo comprendre? Mais Mélodie azalaki da mopende. Namonaka pa ya septième bagarre ya mpe nanomona pa Mélodie ayaki na mopende awa. Ah, Nzambe, Nzambe asala so tobotama mpo tokufa. C'est choquant, trop doux. So batindeli mbongo mpa na ye, batindeli mbongo mpa na ye. Donc ye aobenga oyo ozwa mbongo, aomela o te boye, ozwa mbongo, aofanda na yolo kuna kota Maître Toro en face boye, tokendaka kuna. Ozo comprendre? Donc amour, on est dérangé par les invités. Donc voilà, nango nalobi ya lelo na ya lobi, différence ezali. Malgré lelo mpe bato mpe bangindi, soki bongindi na bamoyen nini, ozo comprendre? So bongindi na ndenge ya mosala, ça va. Mais so bongindi na bapratique méchant, rendez-vous kaka la dernière demeure, pas jugement dernière ya Nzambe. Bon souvenir garder artiste eza baœuvre mpe boulot na ye. Sikoyo na mipende na ye lol. Sikoyo obosa mpe na artiste lelo, tant que comédien, okoconfirme babone ya Kongo Susi nini na beko tozoyoka ke artiste akufi na malade soi-disant moto apesaki yango, pauvre Gilles Bavon producteur. Et à part ça, bawelaka mobali na Mamisa wa Nzondi. Ngai nani onse eye nasalama, nazala ata na mwa dire na makambo. Ngai nani ni médecin, ata nde melo abelaki na Point Nord, totikaki kokete to assiste. Sikoyo nasala, bato basala commentaire. Pourquoi nani akende osala examen général? Nani abendaki makila asala yango examen ke moto akufi na Sidonie? Nani? Nzoto oyo lelo naoloba fort, lobi na kolemba. Tona bamaladi ebele na mokili, ozo comprendre? Alors soki moto akufi, to evitaka maladi moto akufeli to liwa ya moto ekomaka sujet ya moquerie to sujet ya badébat, parce que Nzambe asala moto na moto na liwa na ye. Moto mosusu akufa boye, moto mosusu akufa na accident. Moto mosusu tofandi kaka boye, mur oyo ekwei. Moto mosusu poison, moto mosusu akolalaka boye, alamuki te. Donc Nzambe asala baliwa na bandenge tout. Donc baabonnés na biso, voix oyo bozoyoka na se ya caméra ezali ya 7e bagarre. Aye émission, tooleka na ye, aye en retard, yango nga na devancé. Après moi, c'est elle, ozo comprendre. Donc nazala na temps te na juge liwa ya Mélodie ki akufi na boye, tovi na so Gilles Bavon akufaki na boye. Naza nani mpo na juge makambo wana? Et à part sango ya maladi wana ke soi-disant artiste bamelaka ye mbongo pa producteur, le même producteur amelaka ye mbongo ya poto, apesi ya mbongo, asali badémarche ake poto, amelaka ye mbongo. Wana eza ba vie privée peut-être, malgré artiste aka na vie privée te, tout yaka dévoilé, mais eza da babiloko mo archaïque. Baza envie te, ezala Gilles Bavon, ezala Mélodie, tokobeta masolo na bango te. Nzambe alobi respect na bamort et puis ne pensez plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancien. Oyo déjà eleki, eleki, toconsidère yango te, toévolue, toleka. Enfin, toévolue, toleka. Merci, ministre Kaluji Yarano. On est toujours ensemble na 4 étoiles de star. Topesaka makambo, tovanda. Sikoyo makambo toningisa internet côté ya bacomédien moko ya bajeune chroniqueur oyo asoutenaka mpe bacomédien na baproduction ya bagag, banzonzing na internet, Kevin Panda Lekechu. Tomoni bapropos na ye atendaki na émission moko, en tout cas elezaki bacomédien tout. Abengi bacomédien bachose et après asengi pardon. Ministre, esala yo ndenge nini? Oza comédien, batia bino en général. Bon, nga nayebi Kevin Panda Lekechu aza patron. Aza patron. Aza patron, aa na dépôt na ye, aa na dépôt na ye, ateka nsima, ateka na nsima. Tiesi na mambo oloba. Aa na dépôt na ye, ateka nsima. Soki otonga ndako novuma boye, oyeka na nsima, akopesa yo. Donc tellement chrétien, bato oyo baza parmi bato baélevé carrière na ye, ndenge banda kobondela bango na bagag, na baémission boya, tellement chrétien bango, ngai mpe na kolinga mpe na valoriser mosala na ye. Donc il faut na répondre question na ye, il faut napesa mpe kaka nsima. Chers internautes, mamu naomona, en tout cas ministre Arando so bolakisi ministre. Ye aza na dépôt na nsima, nga mpe faut na répondre kaka question na ndenge ya nsima. Asali su nini? Asengi pardon, bomele moto, répondre ya ndenge ya liboso po asengi pardon. Soki omoni ndoki alobi mabe ya Satan, aseka aleki na délivrance. Soki moto abimisi kanda, akosani kwiti, seka kaka na yango. Mpe asengeli comme opesaki nsima mpo alobi ya mabe, soki asengi pardon, répondre ya ndenge ya liboso. Yango tolobaki boye. Yango baluka ndenge ya liboso. Ye laka alobaki yango mpo abaki na ndenge ya nsima, lere mpo oleka nsima asenga pardon. Nga mpe sikoyo na koleka liboso soki etake homme mpo nalimbisa ye mpe. Donc tokorépondre motu sela mosala nosalaka. Soki oza otekaka, donc encore nga naza mobali, nakoleka mpe na ndenge yaki mobali siko mpo tolimbisa ye. Donc tolimbisi ye, mais ye alobaki na ndenge ya nsima, il faut aleka mpe na nsima, asenga mpe kaka pardon. Sikoyo eloko tobetela masi ete makasi constant, bafani basali mpe bainternet, vous les comédiens boli komipesa poids te na bisengasengaki mokala mpa bajeune producteur mosusu ya bachaîne na YouTube ani danger te, bomikisa mpa na ye kobenga ba bapatron. Et puis bino na bino bacomédien, so moko azuka mwa vitesse, abimi, aza na chaîne na YouTube, babone ebele, epesa makambo, komisi ye patron, kosengi bambongo, babière, yango ekitisa valeur na bino. Ya flatterie yango ozomona nasala neti na bunga mpo nazomona te bata série nanga baya te, naomona te à qui donner la confiance, naomona te à qui travailler, parce que ngai naza ministre mwa rando, bato napesa bato banzela te. Yango komona ngai na insulte te, omona te motu atelemi mawaboya ti suka akoka te. C'est-à-dire nayebi ke bato nde baza boye, eyaka balikopa oyo baosala, ozo comprendre. Ateki soko fere, bateki, badamsonne, azwi mwa 1000 $, atie film ya 500, atie bino ba 26, ba 26 na suka la boke shaba to boke avenue du stade, mwa bokilo alelobi yango moko boswana na internet. Oh, abimisi ye kutu na melisa oyo. Yango omona nga nayaka te, omona nga mingi na minene na nga ya musique, oyebi ti nakoma trop ndole. Mais soki Junior Mobikisi abengi nga na ye, tokomaka makoteri. Soki Gesho abengi nga na ye, soki Décor Ilongo abengi nga na ye, po c'est vraiment, c'est déplorable na comportement ya bajeune frère na biso, na bajeune sœur. Mais c'est Dieu qui va nous juger. Totenir bo mpe rigueur te likolo ya kozanga babodi. Baya bateki likemba. Ya likemba. Donc sadi moto azangi bodi eta. Atali kaka epola nango, soki nabombela ngo mpe nini bodamsonedi, nazo comprendre. Donc eza makambo oyo tozo regretter yango, mais ezosalama déjà. Makambo tozo regretter, mais ezosalama. Tosala siko ndenge nini? Yango ozomona lidofolo ate eza monene, jamais fwenge ekweya. Donc supporter yango kaka, ozo comprendre. Lidofolo ate eza gaya, mais o fwenge ekweyaki mpo lidofolo ezalaki monene te, ezalaka wana. Donc il faut na maîtrise, to na esprit oyo ozwi ya yo, oyo ozwi mpe te ya yo te. Voilà. Bafille bakoma, c'est-à-dire moto akobala mpo ata video na TikTok, c'est-à-dire obalika mpo osala video na TikTok. Oka mokili emona. Ete libala nesala ata 2 mois, tokola. Voilà, Tokola, comprenez, nous sommes toujours avec ministre Kalouji, ministre Rando, donc plutôt, tu peux savoir ma étoile de star, ce que star to kota côté musique, et puis que tu tires côté ba comédien. J'espère que maintenant tu vas comprendre pas bonne Congo sur télévision. Oui, Dorcas, une vraie Gauloise, il y a Palais Makila, Bambou Tebele derrière la caméra. Alors star, tokota sikoyo na musique na ndule. Boni basango ya Biatique Cordoya, Lei Breton Piana, boni basango ya C'est pas sorcier? Ouais, c'est pas sorcier. Quand bien quand c'est pas sorcier et déroulé nango bien sur sur le plan digital. Parce que mikolo bon, il faut que na internet. Ce qui na iTunes au monde aza parmi ba ba bien. Aza oyebi hein. Yo côté internet c'est trop. Surtout Spotify vraiment, basomba banzembo. Sikoyo tosala so nini? Ebetaka na shaba to ebeta na kapela, mbongo ekoti te, mondele azosomba. Mais misama les gars ya TV, moi kisenso alobi ke yala moi kisenso, moi misama, moi kisenso. Eza commune mpe mwana. Mais est-ce que afingisa kisenso abai ke yala sala album à 12 nzembo, ata moko ayoka te na nzela? Aza parmi auditeur, premier auditeur oyo oyoka disque na kati ya voiture, mpo nde toza boye, toyebani na biso tu. Omona bureau no moko boye, masa mpe ya bureau na biso moko boye, motu no moko boye, masa na nga moko boye. Donc mouvement tozosala, naoyeba na nga nakozala na bato ebele baza wana, c'est la famille. Ayokaka yango na chambre, ayokaka yango na voiture. Pour vrai artiste, ayokaka eloko ya moninga, ayoka disque wana, akamwa musique esalami wapi. Ah, ya laisse un démon. Chose grave, ayebi nombre batitre. Ah, ya laisse un démon. Alela, apesa bamerci. Mais soki na TV osali bor moko boye, aza premier auditeur ya disque C'est pas sorcier. Nazwa batémoignage na bastaff na ye na bandenge tout, mpo tokutana na mona mona bao bayaka mpe bayebiki ovie ayokaka disque ya wana danse, abandela yango, arebandelaka mpo azwa mwa mayele, abongisa bafaille na ye, mpo bafaille eza mpe, oyebi te. Makasi. Bafaille eza, yango azwaka mwa mayele mpo abongisa bafaille na ye. Totenir rigueur te, ouais, toleka. On va te tenir rigueur te, merci. Retour à Bercy, mwana na la team Wata. Nazalaki na place barépétaka na nini wana, nazwaki kaka message, nazwaki enseignement, nazwaki leçon ke na vie il faut savoir pardonner. Lere Nzambe azolimbisa biso, pourquoi pas biso bato? Héritier Watanabe alimbisi Bercy, atali bapropos tenir te, atali bainjure te, atali kaka babienfait na ye. Ah, Bercy oyo boye, ah, ozo comprendre, wana vie foluka mpo omarkaka motu mpo oleka inaperçu te. Nde naza boye, Dorcas azomarke nga malembe malembe. Est-ce na vie na nga oleka inaperçu? Jamais. Malika aza mal bouche, okovaa na ye te, mais aomarke nga kaka na mal bouche na ye. Voilà, alors malgré le retour na ye na la team Wata, déjà avec atiki musique chiffonnée, abenga musique typique, musique chiffonnée, akia musique repassée, mais azongi na chiffonné. Te, la bato nde, mais Bercy, yo olobaki musique ezalaki chiffonné, okendaki korepasse abi te, bos cour ekei. Cour ekei. Cour ekei. Pamba kuna emeli. Te, bayibi faire, bayibi mpe faire, bayibi mpe faire, bayibi mpe faire. Yango azongi na ye rep, eza lobi mardi, akozala wana. Oyo bazala dispo baye, mpo ngai nazalaka mercredi, vendredi, dimanche na Véronique, na Vermala, place tozwaka bilenga C'est pas sorcier. Tozwaka bapatron bayaka wana, bapablo Kini le grand déclarant, tozalaka na baharmonie Lema, tozalaka na bahéritier Mvuki la crèche, tozalaka na bapapa Gode Wetu Balanga na mosika, tona baben Willi le Gabonais. Là toyi koma igokolo. Dorcas vutuka, vraiment vutuka. Vutuka na inzo. Vutuka na inzo, Dorcas Bolokoko, j'adore cette fille, hein. Oh non, la préférée. Donc ozomona ke biso tozalaka na biso wana, tozoka musique na biso kitoko, tozolia, tozomela, tozoyoka disque ya makele tina matoi, c'est bon. Eza te ma banzembo na biso oyo ya cité, oyo banzembo ya cité. Matoi pasi. Elekaka ata nini te, itaga. Nzembo eleka itaga te, soki kaka boye nzembo soki boye ekota ville te, yo mona normal osalima disque mais ekoti ville te, après ofika bato so na TV. Voilà, merci pour surtout kabwana biso artiste Fally président na Bruxelles na orchestre na groupe na victime, groupe d'accompagnement na festival. Batrike Fally Dicap asupporte moni mutu to kotelemela Wenge, makambo nyonso akosala esimba mpe te. Solo wana. Ferre na Côte d'Ivoire azwi deux trophées. Ferre na Côte d'Ivoire azwi deux trophées, or Fally wana omenace déjà, mais kala kotelemela Wenge, ezala Kofi, ezala nani oyo kotelemela Wenge, mpo biso oyo tokoli na miziki ya Wenge toyebi na biso te. Banini oyo amamelisa ngai nayebi mama Elisa te, ngai nayebi mama Elisa te, amamelisa nayebi yango te. Ngai nakoli fomona papa mobali nalingako ozomona Jojo Ngonda Imen, ngai nakoli wana. Sikoyo yo otelemela génération oyo nyonso kotelemela Wenge, biso mpe tokopesa kaka nsima. Jésus. Nazongi na nsima, Fally azwi trophée kuna. Biso alaka te. Arate te, ve mpe aoluka partout le boya bakanga mosaka so bakangi ye. Bakangi ye. Bakangi mpe te. Oyo kotelemela Wenge, tokopesa kaka nsima, kaka boye mikolo dasa nsima, pesa nsima, ozo comprendre? Donc tosupporter le 30 juin, biso tout na Martyr, tomona De la Forêt, tomona Papa Chéri, tomona Alain Pela, tomona Blaise Bula, tomona Didier Masela, tomona ndoi na nga Kaluji. Yaza omoni bastatut na mikolo naza na ye. Kaluji animateur. Mikolo naza na ye, ozo comprendre? Donc bato tu baya bapaye bien yango 5000, biso bato ya danger tovanda na VIP $100. Yo bato ya danger. Biso bato ya danger VIP, mpo nanga na bapatron, nanga na bapatron Astrid Mulenda wati na mbongo avanda ma na VIP nani nafuteli bien Niki. Ah, yo za damu tapa. Mama mutsana ozwa te. Niki faut baza ye azala na vele biso ma Jean Thibault na Eco RDC quoi, ozo comprendre? Ser napesa nga kombo te, esala fo kaka kisemeki, kaka kisemeki. Boli kobala partout. Allez, bozo comprendre ke makambo oyo eza ke tozala biso to na Wenge, tomona musique ya kitoko. Fally, courage. Na ngai naboka cri ya Bercy, mais eza cri moko ezochoquer mpe bato baza na mwa en panne, nakoboka yango te. Eza ke amour, considération eleka na mosala oyo tokosala, tozala mpe fidèle. Nga mwasi aboyi nga mpo naza mpiaka, make elinga motu aza na niongo na nga, ozomona ngo eza normal, ozomona ngo eza normal. Solo wana. Donc voilà, napesa bamot de la fin na nga, badédicace, et puis baninga bazwa plateau quoi. Tout moi j'étais déjà bambote, baremerciement soko kopesa. Diele Machara Nzambe, Pablo Kin, les grands déclarants, Flovi, Folvi Mbala, Folvi Mbala, mwana bato ba biscotte Mbala, pied de Jésus, Harmonie Lema, mwana nanga a fêté 10 ans na ye, le 1er juillet 2012, les plus beaux de tous les bébés d'Angola, bébé de Nelito, happy birthday to you, para, eza nini? Parabéns, baboro wana quoi, yobika mwa langi yango nzimwanka 89 64 36 268 na longola ya Willy Musheni koda mboka naluka moto akotia wana. Ngai mpe aza na code mondial. Aza kaka 243 89 64 36 268. So tolobi mabe, balimbisa, eza ambiance na plateau, ekendaka mpe mabongo quoi. Est tofingi mutu? Tofingi te, tika bapembe. Tobetika bapembe te. Voilà, merci. Moi, je salue Isazoul, tout près du ciel, le maître spirituel, autrement dit, Djibril Bamoyen, la force qui écrase. Et merci na Djubi Sengle, na Ompanga Bamutu de moi. Et merci na Simone Liamba, la fille de Willy Mouchen, code mondial, la vie Willy Mouchen, code Amboka, toujours ensemble. Et merci na Murphy d'Angola, DJ Roland, on est ensemble. Lydia Bolia, Chris le King, Makamonio, Ketsa Dombele Mutu de moi, on est ensemble. Voilà, merci à toutes et à tous de nous avoir suivis. Nous étions avec Kalouji, ministre Yarando. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir. À la prochaine rendez-vous. Bye. Restez branchés sur Congo Succès.